Je rappelle à Dieu. Oh. Moi je rappelle à Dieu. Oh. C'est lui qui doit revoir mon statut. C'est, je n'ai pas dit que c'est ma mère. Tu tousses. Pourquoi tu tousses? Qu'est-ce qui te fait mal? Oui, coucou la famille, bonjour la famille, bonsoir la famille de Miss et Miss. J'espère que vous allez bien. La famille, ça va? Oui, Adrien Père Adje, coucou à toi. Coucou à toi, coucou la famille. J'espère que vous allez bien. Moi, je vais très bien par la grâce de Dieu. Moi, mikolo ebele, hein? Nayokani te, mais tozali. La famille, soki okoti, moi, ba j'aime, ba cœur, et ça, la ka vraiment bien makasi. To sécuriser direct na biso, ba j'aime, ba cœur. Attends, baby. Et ça, la bien. Toi, na ba sujet. Naza vraiment na ba sujet. Je suis la vôtre, Miss de Miss Tania, alors mon coco. Pour na bateau, ba yebinga te première fois, bon mon anga. Mais la bandeko, ba yebinga déjà, ba yebi que c'est la vôtre. Benga bandeko, musuba yamba unto solo la. Bonsoir la famille. Bonsoir Laura. Bonsoir Laura Mams. Bonsoir mon pépé Lukoki. Bonsoir. Ya Yvonne et Bibi Cheka Bamba. Naza na ba sujet ebele. Ma fololo. Naza na ba sujet ebele. Naza na ba sujet ya Mosinzo. Mosinzo entre pire sœur na petit na ye. Toza la Mosinzo, lisola ba Mosinzo contre ba camarade. Toza ba master mais toza pe ba marié mais moninga nanga abimaka na mobile nanga ndako. Toza awa wana lisolo lisusu ya basi ya mabala. Bazo bimaka bazana ba garçon na bango libanda, ba tonton na bango libanda. Bango na bango ba master et chebeli bango. Naza su na lisolo mususu. Ya ba jeune fille bana na biso ba leki na biso na Kinshasa ya mikie. Wana ta musu na mona obeta onka weekend. Po ifo na lakisa na ba preuve à l'appui ndenge bana bazo sa ba makamba kamba minene ya somo. Naza ba masolo ebele ndeko moka benga lobi ke toyebisa bato ba protéger bana na bango, ba protéger ba zemi na bango po ye ekweleli ye ba photo kaka oyo totiaka na ba réseaux sociaux. Abandaki kotia bana na ye, mobali na ye abandaki koswa na chéri moko libanda, abandaki kotindela mobali na ye, mobali yango abandaki kotindela fille moko ba photo ya bana. E mutu wana alu, fille wana alukaki abebisa bana na ye. Bana ya ndeko na biso ya mwasi. Bolingi tobeta lisolo ni ya ba mosinzo ya bato bayaka koyiba mibala baninga. Pire sœur ayibi mobali ya petite petite na ye. Tobeta yango hein. Nalinga bino. Bon, bokotisela nga bandeko. Ah, merci beaucoup Nicodème Simba, je salue ta présence. Voilà. Attends baby, attends. Voilà, bon partager lenga, bon partager to banda direct wana et ça la bien. Na mona ba cœur te ba j'aime te la famille Mosinzo. OK. Mosinzo. Mos mama e Mosinzo, papa e Mosinzo, basi ya mabala Mosinzo, papa e mibali ya mabala Mosinzo. Breken bayaka motema Teddy Voka garçon référence et coucou à toi. Bon, tozo banda déjà nazo bon partager lenga soki moyen ezali. Toboyi na biso yo camarade na nga. Ya famille, yo camarade na nga, yo pire sœur na nga. Ndenge nini soki ngai na tie ba photo na mobali na nga? Photo ya nga na mobali esepelisaka yo te. Mais photo ya mobali na nga ye moko yango yo tiaka ba commentaire. Mais ebatami kaka na sima ke yo pire sœur na nga, ebatami kaka ke yo master na nga. Ndenge nini yo camarade na nga, mobali na ngai avandi, yo master na nga, okoma ovandela mobali na nga likolo na makolo. Okoma koya kovandela mobali na nga liko na makolo. Eh, hey, Boya koyoka eshebeli bango. Bon, tobandi. La famille na suke boza bien Tania la Rose. Lokola boponi sujet bibiche moba moba kukwa lokola bobi tozo ba sujet ya mosinzo. Tolobi sujet ya mosinzo. La famille mutu na mutu place otelemi telema. Mutu na mutu place otelemi telema. Toboyi na biso ba camarade oyo bayaka na ba vie na biso pona koyiba mibali na biso. Toboyi na biso ba pire sœur, oh pire sœur na nga. Mais pire sœur nzoka talaka mobali ya petite sœur na ye na misu ya mabe. Nde makambo tozoboya yango wana. Oyi makambo oyo biso tosolola, eza ba makambo ezala zala zala. Ndenge tomesana koloba, eh makambo oyo misese ezala. Lokola ezala ezala eza mabe, tokoki ko continuer na mabe te. Il faut toya ko dénoncer, ko arrêter, koyebisa bato ke eloko oyo olingi basala yo te. Kosala moninga te. Soki yo ozalaka na mokusa na oyo otambolaka na yango, silisa mokusa na yo pa bato misusu, kolia kaka pembeni te. Parce que yo oyebi ke garçon wana, mobali wana aza mobali ya petite na yo. Mais ndenge nini yo okoma kolalisela ye misu? Ndenge nini yo pire sœur na ngai, omona ba pire sœur yango mpe toyaka kokutana na bango na poto. Pire sœur moko boye, nazwa yo yaya moko boye tokozala na yo, nazwa yo yaya moko boye tosololaka bien, tokutanaka na ba fête, tokoma kosolola, tokoma mwana mama, mais yaya wana nzoka atalaka mobali na ngai lokola moto auti na pongi. Atalaka mobali na ngai lokola moto alingi te. Eza nini? E mususu susu aye kozwa la famille, tika na bana na ko dénoncer bango kamba mo po esilaka. Ndeko abengi nga lisolo eza boye. Muninga na ye aza marié. Ye moko sœur yango, ye pa aza marié. Donc bango nyonso baza ba marié. Basololaka bien, bazalaka bien, baza ba master. Eye kosala que muninga moko mobali na ye abimaki akende fête. Et puis sœur wana mususu ye azalaki na ye na ndako akende fête, asalaki mokolo yango abi ah mobali akende na ye fête, eh, nga natikali na nga, eh, nga na osala na nga, nga na okende nga fête te, kaka ndenge ezala. E aye kokutana sikoyo sœur wana ya mwa sœur wana mususu akutana mobali ya camarade na ye na fête, kaka nde ezalaka. Eh, papa boni, eh, ozawa, eh, kaka nde ezalaka. Aye kopesa ye mbote. Ntango aye kopesa ye mbote, eh, bongo ndenge nini Tania? Tania aza te. Ote ya ye te parce que akendaki musala. Oh, akendaki musala. Abi, ah, bongo nataki musala sali fala ya kaka to te aye te po mwa nzoto mwa bien te na musala ba fatigue. Ah, problème te na okelukelo eloko ya kolia, mwa eloko ya komela po esala bien. Mbala moko ndeko mwasi kaka na pleine fête ake kolukela camarade mobali ya camarade na ye mwa eloko ya kolia. La famille apesi eloko ya kolia wana en pleine fête, ndeko mobali alie, asilisi ameli. Tango bameli en pleine fête, oyebi ke yaya wana mwasi sœur wana aye kovandela camarade tellement ambiance eleki na fête, aye kovandela camarade ya masta na ye liko, na, na makolo. Neti boye nde navandi boye ko aye kovandela camarade ya mwasi, est-ce que azosolola mama e, azosolola, azoningisa boye, azoningisa awa na se na nsima, azoningisa papa papa. Atuna camarade mobali ne, oyoka soni e, e déranger yo. Mobali abi te, e déranger nga te, mais nde na omonela bato nde baotala, e pesa bien te. Ah te, ngai ngai esangelo te, yo mobali ya masta na nga, esangelo te. Nakasi okoya, naningisi yo bakote kuna ti. Nakasi okoya bakote kuna oningani, eh, osanti mwana mongo, eh. Ih! Mobali, tellement ndeko mobali abi te, e pesa pena bien te, eh, nde bato baza en pleine fête boye, e sala bien te. Nde ndeko mwasi atelemi, tango atelemi, yaya en pleine fête, fête pe sili. Tango fête esili, bazongani na bandako. Sango eyokanaka te, eh, allo, allo, Bruxelles, eh. Allo, allo, Bruxelles, nini? Oh, na fête moko boye tokendaki, mobali ya nani oyo, avandelaki nani oyo na makolo. Oh! Ndenge kaka tozalaka, bato babengaka basi na biso, mibali na biso bazangaka te. Oh, allo, nini bien? Oh. Mais yo na master wana bozalaka kaka bi oui, poa nini? Abi, oh, mais na fête oyo towuti, mais faut mona master na yo modèle avandeli mobali na yo, abi avandeli mobali na na ndeni. Ayaki, aservi mobali na yo, azalaki na ye bazoseka, ale aye kozwa nzoto na ye bomwasi ko avandeli ye, bazosola bazoseka. Abi, oh, ya solo. Abi oui, ya solo. Esika bazalaki na table oyo bavandaki, mobali na nga pe azalaki na kati. Ezalaki gênant makasi. Mobali no meme atuni camarade no abi ah ndenge ovandeli nga boye epesa mpenza bien te, esola eza mpenza bien te, telema. Nde ndeko wana atelemaki abi eh, ya solo wana. Ndeko mobali, ndeko mwasi wana abengi camarade na ye abi oh, mais yo makambo nini eleki na fete kuna na mobali na nga? Oh, makambo nini? Abi oh, mais yo ndenge nini okomi kozwa audace ya kovandela mobali na nga? Abi eh, mwana mama, yo okanisi bato balobaka kaka, yo kasi ngai na kovandela mobali na yo mpo nasala nde nini? Mama, navandelaki na ndenge mabe te, ezalaki kaka ndenge kaka loyenge kaka nde towana bato boye nde navandeli. Abi te, ngai nalingaka baje wana te, koyaka kovandelaka mobali bongo eza malamu te, il faut tozala na barespect wana. Mobali na ngai libala, ngai jamais navandela mobali na yo, yo mpo ani okovandela mobali na ngai? Yaya babebani na moninga na telefone. Yaya wana abenga, alobi tala miss, benga bato eh, oyebisaka bato basalaka attention na mibali na bango, kaka bacamarade oyo tozovivre na bango. Ngai alobi yaya, yango kuta ya makambo okeba te. La famille de miss de miss, bato oyo bavandaka bapembeni na biso, omoni bandeko oyo tokomisa bango bacamarade, bana mama na biso, bana mama na biso kutu bazobimaka na bamibali na biso. Mobali soki amoni yo oza esprit ouverte, mobali soki amoni yo oza léger, mobali soki amoni oki ozosopana, mobali aza na facilité ya koaborde yo. Sikoyo camarade oyo aza camarade, ndenge nini camarade na yo akomi koleka balimite, abanda koya kovandelaka mobali na yo? La famille, il faut botika babiloko wana, bo to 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 bo, bo arrêter, to arrêter mpenza. Mobali ya master aza mobali ya master, mobali ya ndeko na nga aza ya ndeko na nga. Soki oza na baposa nzoto na okende koluka mibali misusu, yo koyo obimaka na mobali ya master na oyo oyebi te, obandaka bafo baje baje moko ya mike mike. Non, oyo nga pire pe pire petit na nga e mobali ya pire petit na nga, omoni petite na yo wana aza te, boke place moko boye oyo babar oyo bafete, omoni mobali ya pire petit na yo, ale osengi yo papa yaka tobina. Babiloko na bino bayaka tobina wana, tozoboya yango, toboyi babiloko yaka tobina, yaka tobina. Soki mwasi naza wana, mwasi ya moninga aza wana te, yo ozosenga yaka tobina mpo na nini? Parce que na kati ya bafete, na kati ya baambiance, tokomaka déjà na banere esi emataka, makambo esi emataka bato. Omona moto ameli meli masanga, moto asali makambo ebelebele. Ntango yo ozobenga mobali ya petite na yo, o papa yaka tobina, oh yaya yaka tobina na ndeni? Biso toyebi ke yo okweyisaka mibala bato, biso toyebi ke yo olalaka lalaka na yo na mibala bato. Mobali na yo na kati ya ndako ondire ayebi na ye baje bosalaka. Mobali na yo na ndako ondire akóma na ye tababe, ata ayoki mwasi nazobima na mobali moko boye. Yo oyebi ndenge okosaka mobali na yo. Yaya, yo okomi capable ti so oke bafete, oza na mobali te, obengisaka mibali ya bapetite oyo bandaka kobina na bango. Non, il faut respect ezala na balimite. Mobali ya petite atikali mobali ya petite, petite na yo aza wana te sur place, kobina na mobali na ye te. Diminue volume. Kobina na petite na ye te. Okomona boye, soki toza na mobali na nga, omona pire sere moko boye akosepela, omona azopesa mobali na nga bambote, asala boye, asala boye wana. Soki ngai naza te, mobali ako omona pire sere akoya, abandi kopesa mbote, omona camarade akomi esengo na mobali na nga. Me nga moko soki naza wana, aka moto akobude, aka moto akokatakata masala nga, tosola me kokatakata anka maloba mpo amoni mobali na nga aza pembeni wana nyonso wana mpo alingaka mobali na nga. Yaya, bocomprendre batechnique wana. Le monde est trop ma, mais, mais, le monde est trop matata. Bato bazosala biso mabe, bato bazosala biso mosinzo, bazowuta mosika te, kaka pembeni na biso. Eza mpasi mingi na mawa. Ngai nayebi sere moko aza marie. La famille, boyoka, sere yango nayebi aza marie, master na ye mpe aza marie, me bango mibale bawelelaka copain mo mobali moko boye libanda. Basi ya mabala bango mibale, me bawelelaka mobali moko boye libanda. Bango mibale baza bamarie, baza bamaster, me bawelelaka mobali libanda. Sikoyo ngai nazolinga nayeba tozokende wapi, bavaleur na badignité eza wapi? Yango baposa yango ya nzoto ezosila bato te. Ndenge nini nini ezosala ke bato basila baposa nzoto te? Bato misusu baza possédé, hein? Na ndenge ya mabe te, bato misusu baza possédé. Toyeba banani tozozala na bango. Yo yaya, bino mbale boza bamarie na kati ya ndako, me bozowelela garçon libanda. Ovandi na mobali na kati ya ndako. Yo camarade no mpe aza mobali nde na kati ya ndako, me bozowelela tonton moko bo azalaka libanda, bokangani mpe binemi. Mibali na bino na ndako bazoyeba te mpo na nini bokoma kosolola te, nzoka bokangama binemi mpo na nini? Mpo na tonton moko boya libanda. O oh, oyebi ke bino bozanga soni bayaya, oyebi ke batantine bozanga soni. Mibali bazosouffrir na bandako na bango, bapapa bazoyeba makambo ezoleka libanda te. Tika mis de misa ya kobimisa na pwasa ya kuku na pwasa. Bino oyo boyebi ke makambo nini oyo bozosala libanda, boyebi baetat dame na bino, boyebi baetat de santé na bino, bokoma oluka mibali libanda mpo boke kodétruire bagarçon ya bato, boke kodétruire bamariage ya bato. Yo mutu mobimba yeya mobo ya mokolo, okomi deja na mwa ba 50 ans, okomi deja na le 40 quelque, ozolinga kaka makambo ya nzoto. Lokola na ndako mobali azokoka te, lokola na ndako ozotonda te, ozose parvenir meme kolinga mibali ya bapire petite na yo libanda. Oh, ozowelela mobali na master na yo, bino nyonso bamarie, me bowela mobali aza libanda. Tozokende wapi ko la famille? Batriste réalité ya boye tozokende yango wapi? Okomona petite moko boye, okomona ndeko moko boye atie foto ya mobali na ye na Facebook, na bareseau sociaux. Omona sœur moko boye to camarade moko boye to mutu moko boye ayebi bango bien, atiaka kaka bacommentaire soki garçon wana aza na foto ya ye moko. Soki baza mwasi na mobali, akotia commentaire te. Eh, mariage yango bozokoka na bi, tozokoka te, ntoni to totondaka te. Yo ozoya kobeta mosinzo, ozobeta mosinzo, yo mo oza marie, mozobeta mosinzo, ozobeta moninga mosinzo. Oh, mokili ezokende wapi? Bayaya nyonso te, mais sœur Chantal Omanga, awa yo yebi nde tosololaka, ma sœur, ezalaka toujours, tozalaka toujours au milieu du village, tolobaka ke bato nyonso te basalaka, mais eza makambo oyo elekaka. Bato misu basalaka, misu basalaka te. Basi bafemme marie eza kaka nazoba bayaya kaka na sansa mwasi na obenge kaka yaya na bato ya age na nga, na bato ya baleki na nga, na bato ya mikolo, bayaya mikolo, biso nyonso mingi na kati ya libala, me baa na mibali libanda. Bakobina moko boye, bakolatela moko boye. Mwasi oyo aza marie, toboyi te, oza marie, oza jeune, oza sœur, oza nini, yeba kolata kolata moko ya mabe oyo nyonso botiki libanda, otikaka oyo nyonso libanda. Eyo mission na eza soki oke na bafete, ozwa mobali ya oyo mabe, otelemisa mobali ya oyo mabe, otelemisa mobali ya oyo mabe. Yo kasi bakobanga mabe basin wana, yo kasi bakobanga bapamplemousse. To ozokitisa nde mobali na yo, to ozorespecte mobali na yo te. Ezalaka nini la famille? Buzoba ezozala trop na communauté na biso, esi ezalazala nango, mais lelo tozolobela, il faut totelemela bajare babétise wana. Mokili trop matata. Oh, yo camarade na ngai, kobinabina mobali na nga, misike eleki boye, oye ozwi mobali na nga, obandi kobina, nga naza wana te, osilisi, ovandi ovandi, oye obandi kobina, ozwi masanga omeli, okomi bilobaloba, okomi kolobaloba wana nyonso wana nyonso, ozotira tension ya mobali wana ayoka yo. Yango moi mibali ebele basakani na basi ebele mpo na légèreté na biso moko basi. Mibali ebele basakani na basi mpo na légèreté ya biso moko basi. Valeur eza te. Yo kanisa mutu moko aza sere, aza mwa sere, aza yaya, obiki yaya aza na mayele, nzoka yaya moko bo azalaka na libala na vie Thomas, mais libanda aza na Guy, libanda aza na Guy. Okomona mpe na prière en ligne totondi ebele, okomona mpe na baeglise totondi ebele, mais na kati baposa nzoto. Ndeko mwasi, soki ozomona pire sœur to master moko azokangama kangama trop na mobali, abanda kovandela ye, abanda kosengaka kobina kobina, yaya na ndenge mabe te, l'homme prudent voit le mal de loin. Loba ndeko na nga, nalingaka na nga yo, nalingi na nga mabe ezala te, nalingaka na makambo kobinaka binaka na mobali te. Mibali bazala bango bato moko boye, baka na bango ya moko ndenge okimi yango kaka ndenge wana. Toyeba nanu bavaleur na biso. Oh, ndenge nini yo yaya moko boye? Oh, tobanda koswana bien, ngai nayebi yaya moko boye, la famille, nabanda koswana grande sœur wana bien, tozalaka bien, tosekaka, tosolaka bien, topesana mbote, parce que ngai so opesi nga mbote, napesi yo mbote, so oza gentil na ngai, naza gentil na yo. Bon, wana eza nga sœur wana, tosolaka bien, topesana mbote, ayebi mobali na nga. Nga mpe nayebi ke sœur oyo azalaka marie, aa mpe na bana na ye. Oh, mais nzoka sœur wana azalaka na ye sœur moko ya tya motu bakata. Ye azwaka na ye mibali, alingaka na ye mibali. Aye so babebeli na mobali, ata mobali akei, mobali azongaka kaka. Soki mpe alesa mobali deja kaka, moyen nga na toyeba eza te. Oh, sœur wana aza genre ba yaya moko boye, akutana na ba mibali na ye na ba parc. Akutana na mobali na parc, omona basilani mpe kaka na parc. Mais akolata boye kitoko, aye mpe na ba fete, bomoni ye mpe prêtresse. Mais nzoka mutu akolongola liputa na ba parc. Oyebi sœur wana tokomaki kozala, tozala, tozala. Oh, ekomi na ba temps moko boye, système kaka, soki amoni nga na mobali, asalaka mwa ba frime. Oh, mais sœur oyo nanga tosololaka, sikoyo ba frime yango ya nini? Na comprendre te, na otaika lokola ndako ezika. Nga mpe lokola kotimba mwa ebele, nakomi sikoyo kolingela. Na bino, nga sikoyo sœur oyo, soki abandi nga mbote te, nga mpe na obanda opesa mbote te. Mpo namoni ba jeu na ye ekoma okoma bien te. Mais pourtant nga na ye tobandaki kosola bien, tosekaka. Naza na problème na ye te. Ata moke te. Problème eza nini? La famille, nzoka nde fana kwiti ya mobali. Donc neti kaka yo, miss, longwano wana, pesa nga ye. Sikoyo oyo oza na ye na ndako wana, mobali oyo oza na ye, oyo bato mingi bazosepela mpe na ye, donc yo olingi te, yo olingi kaka oyo ya petite moko boye oyebi bapesa ye, oyo kaka ya petite na oye bapesa yo. Mais pourquoi ça? Oui, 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 tu peux t'habiller sexy sans pour autant être vulgaire, oui. Mais eza na ba elateli mususu oyo mutu oza mutu nzoto minene, oza mutu poitrine minene, et likolo nango oza marié, otiki awa nyonso tokomona ngo pene minene boye, et sonner penza yango te en fait. Mutu mosusu akozala naza na poitrine ya mokie, atie mwa eloko na ye, emonana penza penza, etya penza aka te. Mais misu pena akotikelo ya nyonso, abandi sikoyo kosenga sikoyo mibali babandaka kobina ye na fete. Wana bino nyonso bosi bomeli, bomeli, bomeli. Na place wana, mobali, mobali no aza te, e na place wana, mibali ya bato oyo ozobina na bango, basi na bango baza wana te. Bo, yebisanga sikoyo, soki mabe ye. La famille, tozala prudent, tozala prudente. Toza na bato oyo bayibaka biso mibali, oyo babetaka mosinzo, baka na bango mosika te, ba pembeni na biso. Mutu nyonso ata kosepela ndenge ozala na mobali na yo. Koloba te ke nga kutu na milieu wana, kutu ba milieu na bino nakenda te. Okenda ba milieu na biso te, mokendaka fête. Okendaka pe église. Frère en Christ pe, sœur en Christ mo pe pa ko kolalela yo coussin na mobali na yo. Zala mayele. Mutu akoya kokabola yo na mobali na yo aza te. Tant que bino mibale bolinganaki bino mibale, mutu moko akoya ta bana kokabola libala yo na mobali na yo. Oh, mosinzo moko boye, kotika baje wana te, nani te. Botika kobetaka baninga mosinzo. Botika kobeta baninga mosinzo, ezo sonner mabe. Yo mpo oza marié, nga mpe na marié, sikoyo olingi mobali na nga mpo na nini? Olingi kolandela vie ya mobali na nga mpo na nini? Tina ba église tozoyeba te tokimela wapi. Mama zala misuga, papa zala misuga, ba sœur ebele. Quand je dis ba sœur basi, basi ebele na kati ya mabala, baza na ba mibali libanda. Basi ebele na kati ya mabala, baza na mibali libanda. C'est quoi ça? Yaya ata mbwa, mbwa azala makolo minei, matambolaka nzela moko. Sarah Fane, coucou à toi. Mbwa, mbwa aza na makolo 4, matambolaka nzela moko. Pourquoi biso toza na kati ya mabala, tozolinga kotambola nzela moko te? Yo oza na kati ya libala, mais na libanda kuna olingaka no garçon ba exotique. Ih, la famille, makambo na oloba ya bino eza ba triste réalité na yebi. Awa surtout na mboko na vandi. Bana basi ozomona bango, bomoni bango na ba Facebook, bosepeli, batie pe ba photo na mibali na bango, mais libanda bazalaka na ba chéri. Ba chéri oyo kaka batekaka na ba exotique. Combien de personnes awa na ba garçon bazalaka na ba boutique ba exotique? Babimaka na basi ya mabala. Sikoyo nayebi te mpo na pondu, mpo na kwanga, mpo na makayabu to mpo na safu. Omona mwasi moko ya libala boye, nzoka akoma na ye, nani, mwasi ya libala, akoma na ye, mwasi ya libala akoma kobima na ye, na garçon moko basalaka ba soirée. Sikoyo bolingani mpo na nini? Mpo ozwaka ba billet ya soirée ofele, to nayebi te, to ozotonda te. Non, la famille, faut arrêter. Eza na bandeko baza libanda baoluka mabala sérieux. Alors biso baoyo tovandi na kati ya mabala, ozala jeune, ozala sœur, ozala mokolo, soki ozwi libala, toyeba quand même korespecte bamibali na biso. Lelo eza plus bamama, parce que masolo nazwi lelo epesi nga somo na kobanga. Nayebi ke ezalaka, mais makambo yango ezocontinue du jour au jour. E soki tozotelemela bagenre ya basujet oyo te, eza babiloko oyo bato bakocontinue baomona yango kwa plaisir. Bato misusu baomonaka misala na bango eza nango mabe, misala na ye eza mabe, avandaka na libala, ma azobimaka libanda, bino bozokomprendre te. Nzoka azoluka soki alali na bamibali libanda, atikela bango basemence na ye, mwa baserpa na ye, mwa bavene na ye atambolaka nango na nzoto. Oh, omona mpe boye na kati ya ndako nde botuna, oh, bongo ye mobali na ayebaka te ke mwasi nazalaka mobulu abimaka libanda ya ye, bongo soki alesaka ye deja matière, bongo soki asi alamba ye apres ya makambo bongo bolobake te na ndako, ayebi ndenge avandisaka papa na ndako, ayebi ndenge amenaka na mobali na ye. Yaya, eza biloko ya lokuta, tika makambo wana. Eloko nini asalaka mpo mobali na comprendre te ke makambo aosala eza mabe? Eza kaka alesa mobali na ye matière, balambalamba mobali na ye. Na Kongo kuna, bamama bango basalaka kita mata mpo mobali anakanga kaka monoko, nzoka mwasi azobima. Yaya, mbwa aza na makolo minei, atambola nzela moko. Soki ovandi na libala, toyeba kobatela libala yango. Ozomona tozozwaka baproblème mosusu na basante, na bavie na biso, meme na bandako na biso. Parce que nini? Parce que tozokotisa bondumba. Soki otondaka te na mobali na osolola na mobali na yo, soki oza possédé to oza na milimu to oyokaka bamikusa, soki ovandi, yaya, luka baprière ou alors bima na libala, keye kosala via kisheri, ozwaka mibali na yo libanda, mpo baninga mosusu baza libanda bakɔta na kati ya mabala. Tozosala boye mpo ya nini? Biso basi tozobomisaka mibali na biso. Basi ebele babomisi mibali na bango. Bokomisi mibali, tokomisi mibali lokola biloko pamba, lokola bapoussière. Mpo na ndako to mosusu mobali azokoka te, to mobali na ndako to mosusu azozala mpena azokomiso te, yobi te, nazokeluka Guy Robert. Nzoka ezokweyisa valeur ya libala na yo, ezokweyisa mobali na yo. Ti oyoka mokolo mosusu mobali wana asali AVC likolo ya mama na ndako avandaka te, atondaka te. E basere yango bongo, bandeko na nga bongo balingi kozanga bafeti te, bafete, bamatanga oyo, babarbecue oyo, banini, mpo ani? Mpo azalaka libanda, bamona ye, akanga foto, batya na Facebook mpo baclient baye ebele. Ya solo mpena, baoyo baza na kingo baza na mayaka te, baoyo baza na mayaka baza na kingo te. O oh, yango ezalaka nini? Ngaka nde navandaka na mutu na nga, moto akokabola biso aza te. Tellement Nzambe asi asala biso, asangisa biso, tokokabola kaka biso mo mokolo tokoboyana. O pire sere moko boye olekela nga na esprit, oleka te yaya, okoleka te, na opermettre te, mpo bana na nga, yo te moto okolisa bango. Yango ngai ata kutu mobali bamelelaka bango mbondo te, mais ngai je dois surveiller mon mariage, je dois surveiller mon mari. Soki nasepeli, abima, bimi. Soki nasepeli te, asepeli te. Soki esengi natambwa naye, natambwa. Soki mokolo yango esengi te, esengi te, mais nakozala na mobali na nga, parce que le diable rôde. Bato oyo tozokozela kutu te, diable awuta likolo akita te. Bato kaka oyo tovai na bango, oyo tobetelaka masolo ke mobali na nga asomeli nga voiture, mobali na nga akabelaki ngai 100 euro, mobali na nga akabelaki ngai 200 euro. Omona sere moko boye, master moko boye, motema na ye ezobeba, parce que ye na libala oyo avandi azotrouve bonheur te. Eloko nini ya kosala ntango azoyoka bajare maloba oyo ozoloba? Oyo mobali na nga atiaka nga laise, akomisaka nga, oyo mobali na nga asalaka ngai boye. Yaya, moto oyo ozobetela lisolo, oyebi ye? Pire sere oyo, soki boswani na mobali, soki bobundi, obengaka yaka: "Yaya, tala, Jean Robert asali nga boye, nakangi Jean Robert na mwasi." Tika, tika nga mona nde na oswana ye. Yo kose déranger te, koloba lisusu te, eleki na nga, koloba te. Pesa mobali bavaleur na ye. Tika nga mona oswana mobali. Eloko oyo akendaka koswana mobali, oyebi? Moto mosusu mpe abimaka na mobali na yo, ntango yo ozopesa barapport, ozopesa barapport ya bitika naoswana mobali na yo, nga mona oswana beau frère na biso akosala boye te. Nzoka ye wana ka moto abimaka na mobali na yo. Ntango ake kuna, bake koseka yo, azoseka yo: "Ay, tala yo oyo, tala oyo yakanisi lokwa bomengo oyo azwaka to yakasi ndenge azalaka bongo." Nga nasepelaka ya nini yango elakisi mpe ka mobali wana. Ndeko mwasi, ndenge omonaka ebongo mobali moto asombelaka ye, oyebi ke eya na biloko mosusu biso na biso toyebani, eya na babiloko mosusu yokanisa kwa mobali nde moto asombelaki, nzoka ye mo moto amisombelaki. Eza na bakisema mosusu tosala na bakiduka, tozobeta masolo, tozolakisa bafoto na bareseau sociaux, on dirait biso bato eh, mobali mino moto asombeli yo cadeau, alors que eza na mobali te moto asombi cadeau. Nga moko na misombeli cadeau, mais lokola mobali na nga kabaka te mpo na kaka lokumu, na koloba kaka ke ah, mobali na nga moto asombeli nga, ah, mobali na nga moto apesi nga boye, nzoka eza nango mobali na ngai te. Ale yo olobi ke te, nga kuna na ndako bazopesa nga te, ale nakóma na mobali ya master wana, nakóma na mobali ya petite wana, nakóma na mobali ya ndeko wana. Apesa eloko te, akobima na yo, akobima na yo kaka asakai na yo, apres atiki yo. Botika kobeta baninga mosinzo. Toboyi 2022, toboyi. Okoya mpe kokabola ngai na mobali na ngai te. Naboyi mpe soki naza te na bafete, boyaka kosengaka mibali na biso bobina na bango. Toboyi. Bina na mobali na ngai soki ngai naza wana. Na signe ya respect mpe yo oza ya na ngai mokolo. Oza ya mwa boye, toyebi oza ya na nga famille te, mais tose familiarisa, tokóma deya boye. Soki ngai naza te, yo kobina na mobali na nga te. Yaya, wapi ba respect yango mpe? Tokende tozonga mpe. Oh, ngai ye na ngai petite na yo naza te, ngai camarade no naza te, mobali na nga na bilatela na yo ndenge olateli, obandi na yo kobinaka na mobali, obanda koseka, ozovandelaka mobali na nga. Mais non, non, il faut avoir des limites. Non, c'est le mari d'autrui. C'est le mari d'autrui. Faut respecter mon mari. Moi, je ne suis pas là. Non. Mutu na mutu, faut battre la libala na ye, la famille. Fredine Tsouzou, je salue ta présence. Mutu na mutu, battre la libala na ye. Eh, la famille. Mutu na mutu, battre la libala na ye. Bandeko misu na kati ya mabala bakomisa deya mibali batababe. Bakanga deya mibali basinga na kingo. Mibali wana aobouge te, nzoka tonton bato ayebaka te na Kinshasa kuna. Bamatisaka ye ba volume, batiaka ba 1, ba 2, ba 3, bayebi ndenge badirigeaka ye. Yo ozo comprendre te, mwasi moko avandi na yo na libala, azobima na libanda, yo ozo comprendre te, bazotimbi so mozo défendre mwasi. Donc yo moko ozoyoka, mais okokoswa na mwasi te. Nzoka kuna na Kinshasa bazosala eloni ba matière, nzoka mwasi na ndako alambelako ba matière. Donc catastrophe. E ba yaya bongo, ba sœur bongo, ba master bongo, totika bino te na 2022. Non, okoya obima na mobali na nga na loyenge te. E toboyi ba comportement ya bato oyo bazalaka. Omoni mobali na ngai na fête, omoni mobali na ngai esika boye, azobina na mutu boye, yo moto ya liboso ya kopia nga ba rapport. Namonaki mobali na, soki omoni ka mobali na ngai, oye place mobali na ngai, oyo nani? Oyo nani? Oyo nani? Oyo nani? Yo nga na tia osinzili ya mobali na nga. Po soki oke ba fête, omoni mobali na nga azobina na mutu, yo bana koya kotuna mobali na nga, oyo nani? Yo oza nani? Oza nani? Toyebani kote, tosolaka mbangu mbangu, oza ndeko na nga te, oza pire nga te, toyebani kaka, mais yo koma sinzila mobali na nga. Bokeba na ba jeu wana ba la famille. Ba jeu wana ezalaka mabe. Mutu moko boye boyebani na ye kaka boye, mais akoma système, soki amoni mobali no place nyonso, ata mobali no azosola na ndeko na ye to na mutu, ye akoma sinzili, omona koya pa mobali alobi, eh, papa, namoni yo, oyo nani? Oyo nani? Non, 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 bato wana bazalaka na facilité osala biso mabe. Toza lisusu na mutu te oyo tokobetelaka tolo. Tout le monde est suspect sauf Dieu. Tout le monde est suspect sauf Dieu. Tout le monde est suspect sauf Dieu. Toi na bato oyo tokopesela biso te ke yo mobali moko boye. Eh, eza na bato mosusu oyo lelo ti lelo tobakela te, oyo mpenza mutu na nga. Oyo mpenza te akoma te, aza mutu akozala na berere. Mais ye na babiloko mosusu akosanga mabe mpo aza mutu, mais ki abima na mobali na nga mpenza te. Mais eza na bato mosusu bazalaka ni chaud ni froid, atambola ya na baesprit na ye ya baposa nzoto. Yo ozotika okomisa camarade, makodevore mobali na yo, akolakisa mobali na yo ndenge baliaka ngulu na mosaka na ngai-ngai. Yebela, yebela la famille, yebela, yebela la famille. Misu mai mai te, bayaya baleki bandeko na nga, bapapa misu mai mai te. Mama asalaka kindumba ebele na ndako, eza adultère. Papa telema lobela, telema lobela. D'une part eza kofongola baporte na ndako. Bamama bayaya mingi na ndako na biso baobala, baotonda te, baa na basheri libanda. Bientôt bokozala mal démasqué. Bientôt tokokoma otanga bakombo, tobanda obenga bino mpenza ke allo, eh, camarade boni, oza bien? Sala attention, hein? Na soleil na miss de miss miss ayebisa nga ke bapesaki ye sujet na yo. Balobi ke bakobeta lisono, bapesi ye na bafoto. Yaya, sala attention, tokokoma kobangisa bino bongo. Tobanda obangisa bino kaka boye, kaka boye, kaka boye. Soki toyoki yo kaka osali oh, baje na camarade ya mobali ya camarade na yo, mbala moko tobi keba misa yebi aobeta lisono na yo samedi. S'il vous plaît la famille, libala eza eloko basangana nango te. Soki ozwi engagement na mutu na yo, vanda. Soki okoki libala te, yaya, bima, tika bandeko baya libanda baya kokota. Bozobelisa bamibali likolo baposa na bino oyo bozotonda te wana. Bamakambo oyo tozolinga wana, oyo tozolinga tokóma wana, tema baokomiso te. Ozoke se permettre kobima na mibali libanda, ale na butu avolala, okangi miso, osengi Nzambe merci. Tone Kalu, merci beaucoup pour le 100 étoiles. Olali mpe boye, owa yo wana na baprière en ligne ya minuit, ozobondela, ozotia boye, ozotia boye, nzoka libanda oza na mibali. Olinga soki orate bafete te, mpo oke kotala mobali nini akozala, mobali nini mikolo na obima na nani. Okóma ti kotambola, kokende bamboka na bamboka mpo okende kaka kozwa mobali. Soki osepeli na garçon moko boye, okolandela vie ya garçon wana titititititititi ti okoluka ndenge moko boye bokweya na ekobo yango. Bana ebele na bandako, bana ebele na bandako baza bana ya bapapa wana te. Bapapa, bofongola misu. Nga mpe na mwasi, makambo na oyebisa bino ezosalama na bandako. Yo oyebi ke Junior, Audrey, Rosalie, okanisi ba Rosalie, okanisi nani, Audrey, nani, Chancela Vie, okanisi yo die donne bana yo, nzoka 3 bazalaka yo, mibale bazalaka ya Christophe, mibale bazalaka ya Christophe. Nazwa ongozwa modèle, zela na otelema, ozwa no modèle oyo eza baplisse plisse, ozwa modèle mama, eza na obimi na sujet, ozwa modèle, zela. Eza Celestone na ndako, mama aza na bana 3, papa ayebiki azalaka na bana misato na ndako, nzoka Audrey na Chance la Vie bazalaka bana vie Christophe libanda. Tala awa etondi na Kinshasa, koloba te awa na Poto. Tala bana ebele awa na ndako, bana wana baza na bapapa na bango libanda. Tala place tozotya bana likolo ya bondumba, likolo ya baposa nzoto. Bamama mingi baotonda te, bamama mingi baza nanu na baposa nanu. Nayebi te soki towuti nango e, soki eza misala na biso e, soki eza kotonda te, to soki eza bakanda e, nazoyeba te, nazoyeba te. Bato ya bongo mpe mibali na bango bazoboya kobengana bango, mibali na bango mpe bazoboya kondima ke basi na bango babimaka. Donc yo ya yo oti yo okokisi age ya 50 ans, osali ebele na vie, obimibimi, osimbisimbi, donc ntina 50 ans ozokoka kaka kotonda te. Ah yaya, bolingaka nzoto makasi e, mpo eloko nini ozolanda nzoto kaka? Okendaka na yo kuna, osokoli bakoko na yo, obongisi bakoko, omona mbongo wana ozoka ekabolaka moshina libanda mpo na kaka kwanza yo. Ebongo eza mpo na nini? Yebisanga, osala yango mpo ani? Bazwa mibali nyonso baya kotika bango na ndako, ovandaka na bango. Lelo liwa ekomi komema bato kaka boye. Sikoyo lelo soki yo ndeko mwasi okufi, bana na ndako misato bazalaka bana ya Christophe, mibale bazalaka ya papa Dieudonné. Sikoyo oloba te, osala eloko te, otiki bana na eperdement, oza mama malamu te. Non, yango na vie il faut sala nanu vie avant vanda nano na libala, eh? Oui, soki osali vie, ovanda na libala. Mais bato basala vie te, oyo bakɔta na libala na autoroute, bango mingi bazodéborde. Oyo ngai nasalaka nanga eloko te, nazwaka mpena chance ya kosala te, yango oye korattrape yango na kati ya libala na 50 ans, na 45 ans, na 40 ans, na 35 ans. Ntango baninga bazalaka kobima na basheri, yo ozalaka wapi, eh? Okobomisa mobali na yo ti ozobebisa vie ya bana ti oyebi te. Outi libanda, outi kosala ekobo, outi libanda, bauti kotiota diota, kofinafina. Ntango oye na ndako, osokoli, ozotala mpe bana na misu. Mais vous êtes méchante. Owuti mpena libanda, outi kobima, yo mwasi ya libala, bazobima na yo na park, bazolala. Nzambe elimbisanga, bayaya, bandeko basi bazobima na biso na bapark, na bavoiture meme ya bacopain na biso, alors toza bamarie. Mpo ani tozobanga kanda Nzambe te? Mpo ani tozorespecte bamibali na biso te? Mpo ani tozorespecte bana te? Mpo ani tozorespecte baparent na biso te? Oyo eza éducation mobimba oyo tolakisaka oyo. Oui, baza banvute. Donc biso lelo to comprendre que soki sœur moko, ndeko mwasi moko ozalaka na libala mais ti lelo obimaka libanda, oza envoûté, oza moto ya misala, ngai nakokangama na ngai na yo te mpo na kobebisa libala na ngai, naboyi. Naboyi na ngai yo oza na biloko na yo, mama ya bino asalelaka yo, baleki na yo basalelaka yo na Congo, bopompaka mobali na yo kopompe, bokomisaka ye ble, donc nyonso yo osalaka mobali azomonaka lokola ndako ezozika. Ngai nakosala yango te, mpo soki ngai nameki kosala yango mpo mobali na ngai ekoyokana, e nakohonore mobali te, nakohonore Nzambe te, nakohonore baparent na ngai te, e likolo na yango bana na nga. Tolembi bacomportement oyo, tomeka kochanger la famille, tomeka kochanger bandeko basi. Lelo toyosola basi, affaire mosinzo, affaire ya kobeta bato ba mosinzo, kobeta baninga mosinzo, affaire konyokola bapapa, affaire konyokola bapapa na mabala, basi ya mabala bandumba. Tozoloba nyonso te mpo nga mpe naza mwasi ya libala, me tozoloba eza na groupe ya basi ya mabala moko ti lelo babimaka mwasi moko bavandi na poto, baza na mobali na Congo. Bosala yango nde nini? Oza na poto, mozalaka na mobali na Kinshasa, oza matérialiste, c'est méchant, c'est trop méchant la famille. Non, toza na posa basi ya valeur, basi ya qualité. Soki eza défaut, toki oza traumatisé, soki oza na baproblème spirituel, luka basali na Nzambe, senga na Nzambe akangola yo. Mais eloko ozosala eza mabe. Soki eza moto ya misala te, c'est que oza possédé, c'est fini. Toboyi na biso bato oyo baza na libala bazobima libanda, tovanda na bino susu nzela moko te, parce que balobi ke dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Donc le bato baotala nga, baotala bamasa oyo naotambola na bango babimaka, donc bino nyonso boya nde moko. Bapapa, soki omoni mama azotambola na mutu moko oyo esprit na yo ezosepela te, papa zwa autorité na yo ya bopapa, yebisa ke yo na ye nalingi bino na ndako na nga te, ou alors nga ou alors ye, c'est comme ça. Po papa eza na bandeko mingi, bafille ebele bakotisa, batya bana na bana oyo bazalaka na bango na ndako, baza ya yo te, bazalaka na ndako awa na Congo, bakóma na mibali, bakóma kolanda badepute, bakóma kolanda bato baza na bambongo mingi. Omona mwasi no alingaka soki kovanda te, yo kanisa ko azoke kotonga, yo kanisa ko azoke komatisa mabele, soki mabele, soki brike. Papa na Kinshasa kuna bafinaka finaka ye, badiotaka diotaka ye mbongo oyo bokendaka kosala. Le mama akenda na Kinshasa, akendaka komela yango masanga na Shetemba. Ngaka nde na boye, soki namoni bino, nayebi mobali no, nobelela bino, mpo deya deja eza ndenge na ngai nabelelaka bato. Soki namoni yo kaka, nayebi mobali no, ngai nabelelaka bato. Tolobela mpena o oh, yo oyo nani? Ah, miss de miss, tika te, nakotika te. Ye aza nani? Présente ye, présente tonton, ayeba ngai, nga mpe nayeba tonton. O te miss, omoni ye aza mutu moko gérant na ngai na Kinshasa, ye moto ayedaka biso, atongelaka biso nini, ye moto asimbaka mbongo. Est ce que papa yebi ye? O te, makambo mosusu papa yeba te. Oyebi miss de miss, yoyebi mibali makambo basalaka biso. E soki toyawa mama, eza mboka bana na bana bongo, tokoboya na oyebi biso te, bongo te, bongo te yaya, libala eza bongo te. Mpo tokokanisa yoki oza mokolo, oza na sagesse, mais nzoko okozala mokolo mpo oza na sagesse te. Leki mpe akoya, oyebi soki yaya oyo ozosala eza mabe, master oyo ozosala eza mabe, ndeko oyo ozosala eza mabe. Totika ko, eza soni makasi, eza soni makasi, toboyi yango. Okoki libala otikali, okoki te yaya, kende. Ngai naza na bacousine na nga, ngai nde naza boye, batonton, naza na bacousine, naza na bacamarade, naza na bayaya oyo bazoluka mibali. Yaya moko boye, sere moko boye, master moko boye, ozosala kaka manianga-nianga. Soki kaka moto akontakte nga, nalobi ke yaya, awa na agence ya agence ya miss de miss, papa moko azoluka mwasi, aza na bana 4. Olobi ndenge nini yaya? Yo na mobali namoni ezokoka mpena te, mpo na Kinshasa oza deya na bango 3. Bima na yo, napesa mobali wana ndeko moko boye ya famille ya miss de miss, azwa na ye, mpo eza na basi mosusu baa na bango na Kinshasa, azoluka mobali me bavanda na bango na calme. Me yo sikoyo ozwi mobali, mozoka ovanda te, ozowelela nini? Nini eza na se wana ezodiota diota? Nini eza wana ezodiota diota, ezoganga? Biso baleki tozocomprendre, me bino bayaya boni kocomprendre te? C'est pas bien, c'est pas bien. Biso tozocomprendre, me ndeni bino bocomprendre te? Oh, donc nzambe akita kaka mpo na bino non makambo mosusu eza kutu boye te mais monde monde nature ezo enseigner biso ke naza deja na engagement nakoki kobima or libala na nga te toswana biso na biso na mibali na biso na baincompréhension na makambo ebele ebele mais tokendaka kozwelaka bango bambanda eza malamu te isabelle rita non oza marie ti yo babala yo ti nabi ecibau wango esila bacibau ya baluba elongwa bachange yango oh chez yambo elkin je salue ta présence naoluko makasi chez yambo elkin wapi peuple toujours naoluko makasi ya osakana te natala na commentaire mo namoni awa merci beaucoup non eric tolobeli bongo te tolobeli bongo te makambo oyo olobi biso toloba bongo te kosala vie elakisi nini eza na mutu, mutu mosusu awuti na vie kokola na ye mobali moko bavandi na ye mutu mosusu awuti na vie azwi garçon oyo azwi oyo azwi oyo azwi oyo moni le temps azozwazwa azozwa aye kocomprendre ke nasali daye oyo nakosala e soki akutani na mutu na ye mutu mosusu asali avanda na ye mais eza na bato misusu mpe asali bavie mais aokoka kaka kovanda te donc bacatégorie yango eza na bandenge ebele yango tozoloba soki eza ke excuse moto azozwa excuse ke ngai nasala vie te miss na ye nde nazwaka mobali na ngai oyo e yango navai na ye me naokoka te naotonda te yango naosala boye yango tolobi eza excuse te eza excuse te ou alors il fallait otika nano osala nano bavie olemba nanu vie olembi nanu apo obike te nalembi nde nayi nabala mpo ezalaka bongo tokobalaka te mpo na kati ya ndako to banda konyokolaka bapapa te tozonyokola mpe bapapa biso bamama keke swa bapapa bakabaka te keke swa bapapa bapesaka te keke swa bapapa baokomisa biso te mais eza malamu te na mwasi obimaka libanda na bamakangu alors ke oza marie eza mabe eza mabe na miso ya nzambe eza mabe na miso ya mobali na yo ozorepresente ozolakisa biso mbala moko famille oyo owuti e bato libanda bakopesa mobali na yo respect te yango omoni basemeki mosusu balingaka mwasi aya na bango te mpo ani mpo mwasi aya na biso ndumba mobulu ata ozoloba yaya na biso yaya ayokaka te ata ozopekisa yaya yaya ayokaka te ekomi kutu ke yaya na bango ya mobali na basemeki na bandeko ne basola lisusu te likolo ya nini likolo ya mwasi nde na kati ya ndako ndumbero ndumbero yaya ntina age na yo oki mokolo wana nzoto wana ekomi yo misuni musuni wana donc yo ozoluka kaka ke badiota diota bafina fina fina kaka donc tonton guy robert ekoka te eh? tonton guy robert wana okoko te oza na mposa okóma na combien ozoluka nini mbongo yango mpe oyo yo ozolia ozosalela bamisala yango ozoke kokabelaka mibali libanda non tosala yango te eza kitoko te totika kokosela mpe mibali bana na kati ya ndako bana baza nkombo mosusu baza ya papa mosusu me yo olatisa bana mama olala mpe pongi omemi mpe mwana na maboko mwana na fièvre yango ozomona soki omoni eh, tantine moko boye ser moko boye master moko boye azalaka na bakandakanda soki amoni yo na mobali na yo nzoka esi mobali no abotisi ye deja bana na ndako yango azalaka kaka kandakanda soki amoni yo na mobali na yo babiloko wana mike mike wana toyebi yango babiloko wana mike mike wana tokoma kocomprendre yango tozalaki no bien e camarade ka du coup boye ochange comportement te c'est que y a quelque chose qui ne va pas donc yo faut ozala mosika nga mpe nazala mosika mpo na protéger ndako nanga mpo nga nayebi ke yo obimaka mpo nga nayebi ke yo obimaka libanda donc sima nde ozala na mikolo okomi kotala sikoyo ndako na nga mpo soki oyibi moyibi eh, ndoki azala ndeni soki aluki moto ya kolia aomona te abandi koluka sikoyo bato baza pembeni abandi koluka sikoyo aki devore ki devore donc voilà la famille soki tokobongisa eozala malamu totika kobetaka bato mosinzo moto oyo oyebi kobeta ye mosinzo eza mabe nayebi famille oyo nayebi couple oyo me nandimi nabeta bango mosinzo mpo ngai mpa na ngai esimbi te mpo mpa na ngai ezomarche te to mpo na ngai naotonda te mpo nabeta motu wana mosinzo non oyo nyonso tosalaka na se ekofutama na se nalola te ozosala nga mabe yo mpe bakosala mabe bakosala meme bana na yo mabe soki esimbi te solola soki omoni ke okoka libala te otiki okeluka libanda mpo bato misusu oyo bazoluka mpena mabala na serie bavanda na bango mpe Mama Denise, mama Olive, botalela biso makambo oyo. Basi ya malonga, ba mama valeur, ba mama balingaka respect, ba mama lokumu, basi oyo balingaka Nzambe solo. Botalela biso makambo oyo. Tomekaka koteyaka bandeko na biso bazobeba, oyo bazobungisama. Tomekaka koteyaka bato, ça sert à eloko te. mpo na baconvoitisme ya mokili oyo na ndako ozokoka ozwa te yo moko mbongo nde ezokoka te me okomi kolinga obimaka kaka na bamibali na kongo mpo bapesa yo mbongo yo asi mobali ana kongo aza na mwasi na ye te aa na mwasi na ye na ndako ntango azolingaka biso basi ya poto to ntango azolingaka biso bato ozouta l'étranger ayebi ke yo ozolinga ye na interet oyebi semence nini oya kotika na nzoto na yo oyebi eloko nini oya kotika na nzoto na yo basi wana bayebi mpe ke mibali na bango babimaka na bato mosusu libanda ti bo soki baza na bapacte na mibali na bango soki basalasala makambo na mibali na bango yo ntango ozobima na mobali moko boye yo kanisa oko ozolekela mwasi na ye na mayele nzoka mwasi ayebi ke bango na mobali baza ya kobeba bango na mibali baza na makambo ebeleebele mobali nazoya kotikela oka biloko ale yo biloko batikeli yo oke kopesa yango mobali na yo na ndako oke kopesa papa bato na ndako oke kopesa papa bato ezosimba lisusu te bacope nyonso azosala ezosimba te mosala ezosimba te business ezosimba te bayaya na ndako kobelabela mpo na nini mama awuti na makambo libanda akotisa na yango na kati ya ndako oyo toswanaki na mobali na ngai yango nasilikaki yango nakendaki kobima libanda yaya bosalaka ndenge nini bopesa ngai nao matière ovandaka na mobali na ndako ata boswani ata babundi ata babeti yo ndenge nini ozalaka na motu mo pembeni deja bosololaka deja oza na pine na yo deja ya reserve le boswani na mobali obimi libanda yaya boke kobima mpe bokushe mpe ensemble yaya olongoli bilamba ndenge nini mama obandi kolongola ndenge nini lakisanga ndenge osalaka olongoli soutien olongoli liputa yaya non ndeko na nga mwasi non olongoli liputa apo olobi yo mobali apie nga kanda mobali na nga azodekone mobali na nga mpe abimaka trop trop c'est trop nalembi yaya eza na biloko mosusu basi basalaka te hein? Mama aza temple eh? Mama aza motema na nzoto ya mutu naloba yango eh? Mama aza na mission monene Nzambe apesa biso eh? Keke so mobali no adekonaka trop, keke so mabe ya mobali na yo, yo okobima na pire masa mobali na yo te, okobima na petit ya mobali na yo te, mpo na nini? Mpo omonisa mobali ke nini? Non, osali mabe, opesi pasi mama. Osali ndenge nini oke kolongola soutien, olongoli caleçon ndenge nini? Osali ndenge nini? Olali mpe bosilisi mpe olamuki oye mpe na ndako lobi nango okangi mpe kanda. Ah, basoni yango ekomi kosila la famille. Totika, totika la famille. Toza na ebele oloba te. Eza ba triste réalité oyo tokutanaka nango. Eza ba makambo oyo toyokaka. Eza ba makambo ekomela bato oyo toza na bango pembeni. Basi ya mabala bazokoka kovanda te. Mosinzo epai. Kokosela mibali bana epai. Konyokola mibali epai. C'est, ça fait trop mal. Kolingaka basi mibali ya ba, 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 ya camarade na yo. Ah! Donc ozolingaka mibali ya ba camarade na yo. Ovandi na mobali ya camarade na yo ti lelo camarade na yo na mobali na ye bakabwana. Yo siko o récupéra mobali ya camarade na yo. Wana olobi nini? Libala esalamaki mpo na biso mibale ezalaki ya ye te. Ye azalaki kaka lokola pont. Nzambe atiaki kaka pont toyebana na ye na mobali na ye. Après esimbi te mpo ye moko anyokolaka mobali, mpo ye moko abetaka mobali, mpo ye moko afingaka mobali. Yango nga nazweli ye mobali mpo nalingi mobali wana anyokwama te. Yango nazweli ye mobali, nakoti ye na ndako nga mona entretenir ye, nabongisa ye. Yaya libanda omoni te, partout omoni te, oyo omoni kaka ya kolia kaka pembeni. Toboyi te taba liaka kaka na molayi ya singa na ye. Tozalaka pe ya moko bato ko yaya. Ezosala mabe makasi, ezopesa soni. Yo kasi okiti mobali na yo. To valeur na yo ya bomwasi nde ekiti. Ntango sikoyo tokabwana na mibali na biso, toyebisaka bana nini? Tokabwani mpo ani? Mpo papa akanga ye nga na mobali. To papa alemba okanga na mobali. Il faut oyebisaka bana vérité, hein? C'est pas bien, oyo tozosala, oyo tozoseme. Yango bana na biso baobuka. Makambo wana mpe ezalaka nayebaka te ndenge nango, triste réalité. Mabe oyo biso ba parents tozosala ekokita ntina bana. Nzoka bana ba innocent. C'est difficile la famille. Na condamné nanga mutu te, mais nayebisi bino kaka ke eza na biloko mosusu oyo ozosala omona yango eza bien, oyo ngai naosala na omona eza bien, alors que eza bien te. To éviter kosala mabe. Naboyi te ke eza na baplace mosusu towuti, toza na makambo na nzoto nano esili te, mais luka Nzambe, luka Nzambe, singa mawa na Nzambe. Te ngai boya te basysteme ya mosinzo oyo akovandelaka mobali na makolo. Omoni mobali ya miss de miss, oweleli koyamba ye na mokongo, biloko wana nalingaka yango te, te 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 te. Nzoto eyi motau, aza moto akolemba, aza moto akoki komikweisama, aza moto komona mokolo na ngai na ye ntango mosusu tozali na badiscussion, ekokwelaka bere wana, tomoni mobali na yango oye kowelela koyamba ye na boyi. Tika ye, tika ye, tika ye, pesa ye mbote, aza beau frère na, aza semeki na yo, pesa ye mbote. Ah papa, boni ye bien papa, alobi yaka tolia mwa biloko ya kati ya pilipili, yaka toya kolia yango na Huilerie, tokutani na Kinshasa, bato ya Miss de Miss, yaka tolia na Huilerie. Loba te, Miss alobaki biso na yo tokoki kolia na Huilerie te, tokoki kolia biloko ya baposo ya taba te, tokoki kolia te mpo Miss aza wana te. Boya na yo, mpo soki namoni nakoya kobelela yo na kukula famille. Totika mpo olingaka ngai te, olingi obeta nga mosinzo, mama ye mosinzo, papa ye mosinzo, basi ya mabala mosinzo. Tozokee wapi? Toboyi na biso, toboyi, toboyi, toboyi. Eza nango simple, eza facile. Respecte mobali ya mutu, mobali ya mutu aza mobali ya mutu, mobali ya mutu, balimite na barespect fo ezala. A mobali na yo te, aza camarade na yo te. Respecte mobali ya mutu, balimite ezala. Nakoki kovanda na mobali ya moninga na ngai te minuit, 1h du matin, place moko tozotala tele, mwasi na ye ake kolala, naye pa camarade na kolala kuna. Me mokolo yango master na nga ake kolala mpo lobi ya okende mosala, alenga na mobali ne, totikali totala théâtre te, tokotala théâtre te. Heure ekoki, master na nga ake kolala, nga nazalaki mpa na bango, nga mpe nake kokɔta na chambre mpo heure ekoki, natika mobali na ye asavoure ndako na bango. Me yo na mobali ya moninga bovandi kaka na salon, bozozela bosola masolo nini? Ah mama, botikaka ko, botika ko kopesa trop confiance te na mutu moko boye. Mutu na ye si batala moninga moko boye, omonaka ye aza ni chaud ni froid, donc un pied dedans, un pied dehors. Il faut pas kopesaka ba, ba babiloko mosusu wana parce que nous sommes en Europe, parce que il est mon manager, parce que c'est elle qui m'a fait ça, parce que mutu aza mama likelemba na biso. Non, parce que sœur wana alataka bien, parce que, parce que, parce que, non. Mariage no eza précieux, mariage no eza na valeur, mobali no aza na valeur. Oh non, eza te ko mwasi na ye azalaka zuwa, mwasi na azalaka zuwa te, mais mwasi na alingaka balimite, alingaka barespecte mobali na ye. C'est comme ça, esili nango. Soki mpe ngai na mobali na nga tobebani, yo camarade na ngai, yo master na ngai, okobanda kowelela te. Ngai naza tobanda kobinaka na mobali, obandaka koya kopesaka ye babola biloko ya kolia, place ya kei, obandaka kolambelaka ye te, ngai nayebi te. Non, eya respect te, te, eya respect te. Ennemi ya mutu eza kaka mutu, ennemi ya mwasi eza mwasi, ennemi ya mutu eza mutu. Yaya, bozala mayele, tozala mayele. Bato mingi tozovanda na bango, balingaka na bango biso te, bazolanda nde biloko oyo tosimbi na maboko. Bato nyonso te bavandi na libala oyo bazoseka. Moto mosusu mpo omoneka avandi na libala, me nzoka ata mosusu mpe azolela, me sikoyo na kolela nde alinga détruire yo. Zala mayele. Tolobi teke ezala trop zuwa, mais ezala na baprincipe, ozala mpena na baprincipe ke master okoleka limite oyo te. Ndeko na nga, cousine yango, ozalaka moto moto, ozalaka moto ya mobulu mobulu, okoleka limite te. Mobali na nga aza mobali na nga, il faut limite ezala. Leki na nga, ozalaka likolo likolo, oyo aza mobali na nga, aza beau frère na yo. E basystème ya balangage, yo oza mwasi na biso, e nde yango tozoboya. Yo oza mobali na biso, e nde yango tozoboya. Eza na bamasa mosusu babengi mobali na biso, yo oza ya biso, e mpo na nini? Mpo azala na facilité ya kobimaka na mobali na yo. Toboyi na biso, la famille. Eza nango makambo ya kobomana te, eza te ke yo makambo ya lelo, eza makambo ya kala, mais au moins tokoki koarrêter yango, au moins tokoki koéviter yango, parce que edétruire, ezodétruire, ezodétruire en fait bamabala na biso. Kobeta moninga mosinzo, obeti ye mosinzo, ale mobali ntango agute yo camarade, agute yo ndeko connaissance, ntango ayoki yo sukali mingi, akepa na yo, atiki nga na bana. Tiko vie ya bana na biso ekosuka wapi? Vie ya bana na biso esuka wapi? Donc ngai mpena Nzambe autilize nga kaka nazala pont mpo yo oya oyiba mobali na nga. Donc nga mpena natelemisi mobali na nga ntina bongisi ye, nakomisi ye marque depose na nga, nakomisi mpe mobali na nga mutu na nga. Mais yo master, yo connaissance, yo cousine, yo ndeko na nga, olingo oyiba nga kaka mobali oyo naza na ye te. Botika baje na bino wana, tika baje wana. Ngai moto okoya okabola wana mobali na nga te, nga moko tokokabwana. Papa mwasi motu moko ayo okabolo te, o master no moko bwabeto mosinzo papa te. Yo moto okokabwana mwasi na yo ndenge bobandaki. Kotika espace te na ba faux camarade. Ba camarade ya mibali na biso mpe mingi ba faux baje. Ba camarade ya mibali na biso ba faux baje na biso. Tozoboya biloko wana. Voilà la famille, merci beaucoup. Naza sûr que bandeko oyo si babetabeta ba mosinzo bakozonga nsima. Lokola soki okanga ye mobali ya moninga to ya connaissance to ya cousine, okomisa ye ya yo, yeba kaka osala ye mabe. Après yo mo oluka Nzambe na ndenge na yo, me yeba kaka olelisa mutu moko boye. Yeba kaka yo mwasi ozalaka na libala, ndenge odeko na libanda, yeba kaka osuyaka ndako na yo, olelisaka mobali na yo mpe olelisaka bana na yo. E Nzambe aza juste. Oyo nyonso tosalaka na mabe na se efutama, ata lelo te, ata un jour efutama. Toyekolaka kosala malamu. Soki ozomona ke ozotonda te, soa na papa, boluka solution. Soki solution eza te, après soki bokabwana, bokabwani, okoki kosala bavie na yo. Mais kotungisa mabala baninga, mais yo ozobimisa identité ke oza marie, mais yo obimaka na bamibali libanda, nde tooboya. Eza respect te, eza dignité te. Oui, kobima na mibali mosusu libanda mpona kolakisa mobali noke omoni na olakisa yo niveau naza, yo kosakana na nga te, yo zwa chance tolingana, mais lelo okoma osakana na nga. Zala na olakisa yo ndenge naozwa bacamarade na yo, zala na olakisa yo ndenge naokee kobima na bato na Congo. Eza kiresponsable te, eza respect te, eza digne te, ezokitisa valeur na yo ya bomwasi, ozokita. Voilà, na sûr que na déranger mitema bato te. Eza bamakambo oyo ya mabe oyo ebongi totika. Tozokɔta baprière, tozosambela na Nzambe, alors ke tolelisa bato, alors ke toblessa bato, alors ke tozocontinue même kolelisa mibali, alors ke tolelisi mpe bana na biso. Bana baa mike me baokola na batata différent, bayebi bapapa na bango te. Lelo sikoyo soki liwa eye, bana wana otiki bango ndenge nini? Toyeba kovanda, toyeba kozala na bato, kolelisaka baninga te. Oyo ya moninga eza ya moninga, ya moninga ekóma ya yo te. Moninga abundi na mobali ne bauti mosika, place bakomi, yo koya kobebisa te, eza malamu te. Kobeta tolo te mpo oyiba mobali ya moninga okomisa ye ya yo. Kobeta tolo te, oyebi lobi te. Mokili, mokili ebombela biso makambo ebele. Vanda kimia mama. Yo moto oza na libala, oza na mibali ata na bapoto awa, tika, eza malamu te. Bato baoluka mabala solo baza. Keba, Nzambe akosurprendre yo. Oui, Nzambe akobimisa poise. Ntango mosusu Nzambe atie ngai na nzela awa mpo nalobela motu moko boye azoleka na baetape oyo, azodekone, azobima libanda, to alingi mpe abanda deja kobima libanda, to alingi aprouve mobali na ye mpo mobali ya infidélité. Yaya, kosala yango te. Soki mpo osala yango, kosalela yango na ndenge ya bongo te. Bosisa nano na mobali apo koobima. Faut faire attention, mokili eza ya biso te, toza bapassager, toza suna ntango ya kobetanaka te. Libala babetanaka nango te. Yo tie ngai na tie na olakisa te, libala balakisaka te, libala ya guerre te. Toza na bamabe na biso ezoleka na kati ya bacouple na biso, mais eza na bamakambo mosusu oyo biso basi tokosala te. Pa mobali ezozala passable malgré ke eza mabe, mais pa basi esonaka makasi. Yo yaya mpena sœur, ndeko nanga mwasi, balongolako liputa na park, balongolako liputa na bamibali oyo bovandaka na bango na bamboka oyo, na bapoto awa. Mibali babimaka na yo, donc ntango otambolaka na mobali no, boke fête, bato baoseka mobali na yo, baomona mobali no pamba, mpo balongolaka mwasi na ye liputa aire nyonso. Mwasi na yo avandaka te place nyonso azali masanga nde masanga. Mama alingi komela masanga ata papa aza te. Komela masanga eza mabe te, me memaka mpe na baposa moko boye. Fosala attention, calme toi. Voilà, merci la famille. Tozalaki na ebele oloba te, mais triste réalité eza makambo oyo esalamaka, eza makambo oyo ekomela biso, eza makambo oyo tomesani nango, tovandi nango. Mireille Ngema, eza malamu te. Mutu oyo azoloba ke te wana baaffaire ya bato, tika dossier wana. Nayebi te soki dossier nini ifo nakende kosimba, dossier nini ifo nakende kosimba te. Donc dossier ya mwasi azosala impudicité, nani, adultère, mwasi azobima. Donc ndeti motu lokola mwana mobali ozobake totika dossier wana. Donc genre ya bana mibali oyo babike totika dossier wana, seke mobali wana mpenza donc asi akoma tababe. Olie kutu mobali moko boye osepela, oyo ba merci mama, obeti mpenza, osungi biso. Me mibali moko boye akolobaki mama tika dossier wana, eza makambo na bango. Seke papa wana oso olie deya bamatière ya minene, yo olia deya bagrand matière ya bacouleur ya ndenge na ndenge. Parce que un bon tonton na sujet oyo aosepela nanga makasi, parce que eza na batonton oyo baoleka na baétape oyo. Nga naza awa mpona kokɔta makambo ya bato, me mpona koconseiller, mpo nga mo mpe naa na baproblème. E baproblème na nga nayaka nango awa, na créela yango likambo, na bimisi. Nayaka mpe na baproblème ya bandeko babengaka. Tozalaka awa mpona kosungana biso awa na Miss de Miss. Ezalaka tribunal te, mais au moins topesana baconseil, parce que miss nakondana mutu te, napesaka mutu tort te, mais natalaka toujours ke ekoki mpe kozala boye, lukela yango solution boye. Comme ça toni tozala basi ya valeur, basi ya dignité, toni tozala basi moko oyo barespectaka. Tolingi kodemeurer tout le temps na mabe te. Towuti nango deya na bakoko na biso, na bamama na biso, na bayaya, na banini banini. Tokomi mpe leo kobota bana na biso. E bamabe oyo tosalaki, tokolinga te leo bana na biso basala. E bana basalaka mabe nini? Oyo bamonaka kaka oyo biso bamama na bango tosala, yango bango balandaka. E miss aza wana mpona koprotéger bamama, bana mpe bapapa, mpo makambo mosusu moto aosala par plaisir, ayebi te nzoka ezodétruire bato baza pembeni na ye, nzoka ezodétruire bana na biso. Tozokolisa deja bana e tozalaka wana mpona kopréparer yango. Ngai mission na ngai eza ke ya kolamusa bandeko na ngai oyo bakwei, ya kolamuka. Ntango tozwi baproblème, toyebaka kosolola mpo totrouve terrain d'entente, toluka solution. Tokomesana na mabe te. Mabe bamesanaka nango te, bakolisaka mabe te. Oyo eza mabe lelo, tolobaki eza mabe, tika, sala makasi otika yaya. Voilà la famille, eza malédiction, oui. Merci beaucoup Z plus à content, un bon tonton de Miss de Miss. Merci beaucoup Nadège et Anastasia. Merci beaucoup la famille, merci, merci pour la Yababubebo mas masweka makuku à toi yaya. Merci beaucoup tonton nanga Guve Ndimbu. Voilà la famille, bozalaki ebele. En tout cas, Amélia la première dame, je salue ta présence, bénite de la tendresse. Je salue ta présence, Olga Baby la Dulcinée, Virna Yoka, Tania la Rose, Esperado Mayambu, Natacha Kalemba, Nad, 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 Nadine Mianda, Fanny Ndala, Nancy Mukokote, Fernando Mukokote, Yaya Moto, Ya Hélène Mukoko, Boza Ebele. Chantal et Maria, merci beaucoup ma soeur Chantal et Maria Panzo, merci beaucoup Yaya. Donc voilà, Kevin Pito. Donc merci la famille, na sûr que esungi biso. Naza sûr que esungi. Ezalaka heure nyonso te toyaka na makambo tozosekaseka, mais heure moko misoka ye ayaka kolobake bandeko na nga basi tolamuka. Voilà, lelo nabeteli bino maputa mpo ezalaki sérieux. Baoyo baza na mposa modèle, na kokanga photo bomona modèle. En fait eza robe, eza jupe, eza soki mpe eza body, eh, eza top. Donc eza celestone, batie baplisse naa nango mibale. Ezalaki biloko ya koteka, me nateka deya misusu, nabomba mpe misusu mpo na nga moko. Donc nakozala na moko ya koteka ya kitoko makasi lisusu. Voilà, j'aime bien, nalinga ye mona azala naturel, esalaka nga bien. Na route naza africain, femme africain, aire mo fo mwa bamaputa mpo esalaka bien. Ezalaka bamaputa te, na comportement mpe ereprésente yo, comportement na yo, bizaleli elakisa mpenzaki oza femme africain. Bon, la famille, merci, que Dieu bénisse tout le monde. Nayebi moko asalaka yango, femme mariée avoyageaka. tout le temps na kin alobaka ke ye ke ye balulaka ye eke aza na na eh, aza na nini eza mabe ndeko soki omoni moto azosala bongo eza mabe eh, je salue la présence de safi lumande ma sœur à moi safi lumande mwasi mbinga coucou à toi euh, igete ineza je salue aussi ta présence oui Betty Kase, coucou à toi, Igete Ineza. En tout cas, bozala malamu. Mireille Ngemba alobi Miss de Miss, la femme sage. Jovan Nzambe tata vraiment akolisa sagesse na yo lisusu makasi koleka. Merci beaucoup ma soeur, c'est très gentil, merci vraiment. Nzambe apambola pe yo yaya. Bon, vraiment bozala malamu, bisous la famille, tokutani prochainement, Caprice Honolulu, tokutani prochainement soki Nzambe azongi te, tokomona na bino ba sujets ebele, ba masolo eza ebele. Naza na masolo mwa somo, naoyela bino tosolola na masolo oyo ya mibali na biso ndenge bazotindaka bafoto ya bana na biso na ndako mpa basi na bango bamakangu na bango libanda e sort na yango ezozala mabe makasi donc naa na bamasolo vraiment ebele bandeko oyo bapesi nga bamasolo soki bomoni nao nabeti te mpo nga mo mpe naodeya moto ya makambo ebele mai nasalaka makasi naya toujours mpo tosola yango bozala bien nzambe abatela bino flore mas coucou à toi ma grande sœur mamiyu boyindombe coucou à toi ya luame ya luame luzolo je salue ta présence pesela ngai ya adida simba bambote ya lelo saint je salue aussi ta présence ya lelo saint non euh, Freddy Nzuzu on appelle ça open relationship tu sais pas comment les affaires des autres fonctionnent les gens sont libres papa soki oye kobetela nga masolo ya boye na okamwa libre ou pas libre nga mpe ndenge nabeti naza libre ya kobeta lisolo oyo ya kopesa conseil na bandeko na nga c'est a bango nde bazwa to batika donc ntango toyaka kosolola awa tolobaka te ke il faut bato basala eloko oyo oyo ngai nalobi basala eza choix ya mutu soki amoni ki acontinue après lisolo oyo bacontinue soki bamoni ke batika bakoki mpe kotika ma eza na bato misusu oyo bazalaka na mposa kotika me nanu bayoka moto ayebisa ye te ke eloko ozosala eza mabe e soki naomona vraiment batonton moko boye bazoloba ke eza bafere na bango bato misusu bamvwamelaka boye naomona yango deja ke bozolinga plus biloko ya mokili ke bomoi ya motu tozolinga kobatela bomoi na biso te ke koleka biloko ya mokili papa yo mwasi avanda na libala azobima libanda mais nayebi te soki oza mutu normal to oza faux compte fredi nsusu soki oza vrai, vrai compte oza fredi oza mobali okoloba makambo oloba te oyebi ke naa dessus malgré nayebi yo te mais naa dessus koyoka papa mobo aoloba boye nayebi te toza libre motu nyonso aza libre mais eza na makambo mosusu bazoteya biso ata na baeglise ata na baassociation ata na bamindele ata baplace nyonso ata baparent na biso baoteyake boye eza mabe meme nzambe apesi biso le bien le, bien, le mal eza na pouvoir na biso moko topona oyo eza malamu mais ndenge nini bino bozoloba ke eza bavi na bango oh te bavi na bango eza ya bango mais eza malamu te Voilà bandeko na biso mpe bakochange oui mpo eza mabe voilà merci merci beaucoup christivie olga baby coucou à toi agostino la ducine ya nana javege coucou à toi yaya marie-hélène ebebe coucou ya lidi kongi coucou à toi ya lidi Coucou ya Lydie. Uh, ma Marie José Mbuya alobi Nzambe na lola asa, asala yo bolamu lisusu wumela na message kitoko que Dieu te bénisse. Merci beaucoup, merci beaucoup ma Marie, merci beaucoup Nzambe pe apambola yo. Bandeko mosusu oyo pe baza no na kati ya ba makambo wana, Nzambe asimba mitema na bango, asunga bango, ba changer po eza nzela malamu mingi te. Bato misusu basala yango kala, lelo pe batika. Mpo bakomprenaki eza mabe. Mais sikoyo mobali moko boye azolobaki eza bavi na bango na dile angolaise, eza bavi na bango te, eza bavi na bango, mais eza baerreur. Oui, bakotika na bango. Adorateur Élysée Nzama, coucou à toi. Oui, okoti na retard. Merci beaucoup, merci beaucoup Caprice, oui. Merci beaucoup. Bon, voilà la famille, boza malamu, butu malamu, Nzamba batela pambola, biso nyonso tomonani prochainement na direct mosusu, na osala vidéo moko po e permettre bandeko bamona modèle oyo aza nango besoin, akozwa na ye modèle eko déranger te. Voilà. Bisous la famille. Au revoir. Bonne nuit. Zela moto moko akomi Miss nini? Merci beaucoup Miel Mel Luxe. Moto moko akomi Miss nini? Miss ye alingi basi ya bongo. Eh, Marie Yolande ye alingi ne basi ya bongo. Wana eza bagu na ye. Etali ye na bagu na ye, mais biso tosungana awa etant que bamama. Allez, bisous, bye.